بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Dis, il est Allah unique. الله الصمد Allah, le seul à être imploré pour ce que nous désirons. لم يلد ولم يولد Il n'a jamais engendré, n'a pas été engendré non plus. ولم يكن له كفوا أحد Et nul n'est égal à lui. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Et nous ne t'avons envoyé qu'en tant qu'annonciateur et avertisseur pour toute l'humanité, mais la plupart des gens ne savent pas. Bandeko Balandi, ya émission Ar-Risala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tikete kimia ya Nzambe pe obote ya Nzambe. Ezala bisika nyoso tu oyo bozali ko se retrouver. To bandina na kozongisa matondi epai na kolo Nzambe oyo apesi biso souffle de vie po ete tokoka kokuta na bino lisu mukolo ya lelo. Tolobi alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Sima ya kozongisa matondi epai na kolo Nzambe pe na kosenga kimia pe obote ya Nzambe ote antoma na biso Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lelo na kanisi ezali émission na biso ya mbala ya mibale ndenge tozali koleka na bino na katikati tozali kokuta na bino na émission na biso oyo ndenge toyebisaki na bino que ekobanda koleka chaque vendredi na 17h et puis rediffusion ekozala mardi na 23h. Donc chaque vendredi vous allez déjà na rendez-vous na bino ya sûr pour être boko kakoyoka message oyo ezali ya islam na et chaque mardi na 23h bokozala na rediffusion. Alors mkolo ya lelo tozali na message ya koyebisa na bino message oyo ezali ya motuya parce que tozali na katikati na sanza et santu 12e mois na biso ba musulman ezali oyo tobenga ango communément Dhul Hijja. Donc ezali 12e mois na biso ba musulman lokola bande ko mususu bazalaka na oyo ya bango décembre oyo ya biso décembre yango oyo. Alors ezali parmi basanza et santu oyo Allah subhanahu wa ta'ala akumisi yango na katikati na 5 Coran okomona yango na katikati na 9e chapitre ya 5 Coran na verset 66 na 65 okokuta ndenge Allah subhanahu wa ta'ala alatibiso alobi dans une année zalaka na 12 mois. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Pendant une année zalaka na 12 mois. Minha arba'atun hurum. Et Nzambe asalaki de façon que apona 4 mois zalaka mois sacrés. Et parmi les 4 mois sacrés tozali na Dhul Hijja oyo biso na bino tozali na kati na yango sikoyo. Lokole ezali mois sacré Nzambe aponi yango pamba te parce que za na événement nini boyebi malamu ete mikolo oyo ba musulman bazali kosala pèlerinage bazosala ba voyage kouta bisika musika pona kokende na ndako esantu oyo ya Makka bake kosala pèlerinage oyo Allah subhanahu wa ta'ala institué ki yango utakala na tango ya Abraham le père des croyants lokola yazali le père des croyants et loko ya yambonano Allah subhanahu wa ta'ala ngaki atonga ndaku atindi Abraham ayebisi na ye no kende esika songolo alakisi ye esika nino oyo akoyi kotonga ndaku parce que batongaka bitongela te to batongaka bisika nyoso tute oyo yo komona ka osepeli nango yango wana Nzambe alakisi na Abraham alobite
pona kotonga ndaku il faut ngai moko na lakisa yo bisika ola okotonga ndaku na ngai oyo ekoumela. C'est ainsi que okomona na katikati na Coran totangi na 22e chapitre 5 Coran na verset 26 Allah subhanahu wa ta'ala lobi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim wa idh bawwa'na li Ibrahima makana al-bayt. Nzambe alobi que kanisa bo kanisa malamu na tango Nzambe alakisi Abraham bisika oyo esengeli atonga ndako ya Nzambe oyo Nzambe bato bakobandaka kokumisa ye na wana elakisi biso que non permission ya kotonga esika oyo ba musulman bazali kokende Nzambe nde alobaki ke no batonga ndako wana conformément na verset oyo na sima nango tango asilisi kotonga ndako sikoyo akosala eloko nini soko kei na verset 27 maintenant Allah subhanahu wa ta'ala lobi wa adhin fi nnasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Salam bela sala pele pa na bato ya molongo mobimba bato ya mokili mobimba po ete baya ko sala pèlerinage na kati ya ndako oyo. Ndako wana ezali nini? Ndako oyo ezali ko se retrouver na Makka. Na yango ezali ndako ya yambo oyo Nzambe atinda ke batonga. Soko zongi na 3e chapitre ya 5 Coran, chapitre famille d'Imran, okuta Nzambe alobi clairement alobi inna awwala baytin wudi'a lin-nas. Premier ndako ya yambo oyo Nzambe atinda ke bato batonga yango po ete baba nako kumisa ye basanjola ye pe banetola ye lalladhi bi Bakkata mubaraka ezali ko se retrouver na vallée ya Beka ndenge Allah subhanahu wa ta'ala lobi na katikati ya Coran na 3e chapitre ya 5 Coran. Alors yango wana ayebisi na bato alobi ya tu karijalan bato bakoyaka bakotambola na makolo wala kuli dhamir pe bakoyaka na ba moyen de transport ya ndenge na ndenge ya'tuna min kulli fajjin amiq bakoyana bisika ya musika liyashhadu manafi'a lahum afin que bango baya kotatola ba merveille ya Nzambe oyo Nzambe abombela bango kuna na katikati ya pèlerinage yango wana eloko oyo ezali ko banda lobi ezobanda donc ezobanda lelo plutôt lelo ba musulman surtout bazali ezali babenga ngo yawm tarwiya 8e jour ya Dhul Hijja ba musulman bazala ko se rassembler na place babenga ngo Mina et à partir ya Mina bako kende lobi na Arafa na yango wana donc événement oyo tozali na yango na mikolo ya lelo to événement oyo Allah subhanahu wa ta'ala a recommandé biso et sengel na biso to ezali parmi ba 5 piliers ya Islam ko sala pèlerinage pour na moto oyo azali na ba possibilité ezali obligatoire na moto nyonso tout mais plutôt ezali moto oyo azali na possibilité ya kokende akende ko sala pèlerinage. Alors maintenant lobby tozali na étape munene oyo ko sala ma ezali étape oyo ya oyo babengi yango mukolo ya kotelema na Mont Arafa ezali na banganga Nzambe bazali ko signifier bazali ko lakisa définition esika wana balakisi biso balobi esika wana ezali esika oyo Adam na Eve tango Nzambe alongola ki bango na lola akitisaki bango na se ya moyi awa tango bakitaki moto na moto akiti na ngambo na ye bayaki ko se retrouver na mont wana oyo ya Arafa to mo na ngomba wana oyo ezali ko se retrouver kuna na Arabie Saoudite to na Makka. Alors bayaki ko se retrouver esika wana na esika wana esika ya retrouvaille ezali esika munene parce que ezali na événement ya munene oyo esalemaki oyo to yokaka chaque fois ko kake non mainyoso ezozo biso mikolo oyo ezali parce que ezali na lisumu moko oyo lisumu lisango donc lisumu ya Adam na Eve basalaki yango wana ezali ko rattraper biso na mukolo ya lelo biso na katikati na Islam. Allah subhanahu wa ta'ala alobi na 4 na 17e chapitre 5 Coran ayebisi na biso alobi wala taziru waziratun wizra ukhra soki mutu asali mabe mbeba wana ekoki kolata moto musute. Ça veut dire le péché est individuel. Mutu oyo akosala mabe
mabe wana ekozala kaka pona ye moko ezate ke non ako sala mabe wana ekomi mabe ya bato nyonso tu nde ndenge Coran ezali ko yebisa na biso. Alors lokola Coran yebisi na biso lolenge wana elakisi ke non esengeli toyebaka kotia eloko na esika nango. Abraham nani Adam tango akomi na esika wana eloko nini asalaki. Allah subhanahu wa ta'ala lobi na deuxième chapitre 5 Coran ayebisi na biso alobi fatalaqa Adam min rabbihi kalimat. Allah subhanahu wa ta'ala a inspiré qui pa ya Adam formule ya repentance ya kosenga bolimbisi pa ina Allah poete na mbeba oyo asalaki ya kolia mbuma nzambe aleka na kolimbisa ye parce que nzambe oyo biso to sambelaka azali nzambe oyo alimbisaka yango wana nzambe ayebisi na biso alobi tango Adam alandi formule wana asali formule asengi nzambe bolimbisi na bisi na esika wana yango wana fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim et Allah andimaki tubela na ye alimbisa ye na masumu wana le sumu wana etikala kozala isute na se ya moi ezala mokilite lelo soki yo sali mabe na yo to mikakatano ekomeli yo kokosela Adam na Eve likambute parce que basi balimbisa maki na lisumu conformément ndenge liloba ya Allah eyebisi na biso awa nzambe na biso azali nzambe ya bolimbisi lokola basenga ki bolimbisi alimbisa ki bango na yango lokola biso ba musulman tozalaka kolanda to bana kolanda ba enseignement na ba rite oyo batoma ya nzambe banso bazalaki kosala na tango tokende kosala pèlerinage soki tokomi na esika wana biso pe to profiter occasion pour ete to banda kosenga bolimbisi ya Allah place oyo Adam asengaka bolimbisi na ye ya bolimbisi epai na nzambe tosenga bolimbisi esika wana na yango wana ezali parmi ba pilier ya munene ya mutuya na katikati na pèlerinage ndenge prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi al-hajju arafa soki yo ke kosala pèlerinage soki nanu okomi na esika wana te oyo Abraham akomaka esika oyo Adam akomaka na esi na moana ya Arafa nanu pèlerinage na yo ekomi ya motuya ekomi ndenge esengeli te pe ekondimama nanu ndenge wana te jusqu'à ce que otelema na esika wana pe osenga bolimbisi na yo epai na kolo nzambe po ete akoka kolimbisa yo na mukolo wana ezali mukolo ya motuya dokola lobi ndenge ekozala wana ezali mukolo ya motuya parce que Allah subhanahu wa ta'ala salaka bikamwa yeme Allah subhanahu wa ta'ala akomi kumisa liboso ya ba angelu na ye azomi kumisa liboso ya ba angelu na ye lolenge oyo azali ko akopesa baumbu na ye ba merveille hadisi ya Jabir ibn Abdullah toma Muhammad sallallahu alaihi wasallam alobi ma min yawmin afdal inda Allah min yawmi Arafa ezana mukolo moko te oyo ezali ya motuya oyo ezali na mapamboli ebele na bolamu ebele koleka mukolo oyo ya lobi ya Arafa yanzilu Allah ila samaa ad-dunya Allah akokita na mapata oyo tomona kabiso na bino awa na se ya moi fayubahir bima ahli al-ardi ahli as-sama akomanda komikumisa liboso ya baye bazali ba oyo bazali na mapata fayaqulu unduru ila ibadi tala baumbu na ngandenge bazali kuna na se na mo Arafa ndenge batelemi to bazali na katika na mokili bisika nyoso tu parce que ekozala moment moko oyo biso nyoso tu tokokota na kati na mabondeli ezala ba oyo bazali na nini kuna na Maka na biso ba etozali awa na bamboka totikali tozui moyen ko kendete biso nyoso tu esengeli na biso to bondele epai na Allah to sala mabondeli ya makasi pe to senga bolimbisi ya makasi epai na Allah po ete prophète alobi na hadisi mususu ayebisi na biso alobi khairu dua al-arafa ça veut dire babondeli oyo ya mutuya ya kitoko ya malamu ezali mabondeli oyo ezali ko salema mukolo wana ya Arafa alors yango wana ekosengela na biso nyonso tu oyo tozali awa na ba oyo bazali kuna bango nyonso tu biso nyonso to senga epai na Allah nzambe akoyebisaka na ba angelu botala baumbu na ngai oyo baye kosala pèlerinage
tala ndenge bazali ko sala bauti na bisika musika yarjuna rahmati pe bazali ko senga miséricorde na ngai ekoka kozipa bango wala miyara wadabi alors que bamona nanu etumbu na ngai te na mukolo wana prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi falam yura aktharu atiqan min an-nar yawma arafa. Ça veut dire ezali mukolo oyo ezalaka ko servir bona délivrance ya makasi mukolo wana ezali mukolo oyo nzambe a procéder kana délivrance ya makasi awa na katikati na mokili ko délivrer bato ko kangola bato. Donc opportunité pesa melibiso po ete tozala bakangolami nzambe aleka na ko kangola biso mukolo ya lobi ndenge ezali mukolo ya mutuya ndenge moko na hadith mususu oyo toma na biso Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayebisi na biso alobi Satan mukolo ya lobi ako regretter ako lela ako mimona ya pamba. Pourquoi? Parce que asali musala pendant toute une année yako bungi sabatu yako dérouter bato na nzela ya Allah, mais tango bato ba se retrouver na isika wana dans quelques secondes na ngonga ya muke mbala moko nzambe aliki na kolimbisa masumu na bango yangwane ko sala yeke ekopesa ye pasi mingi pe ako regretter na musala na ye oyo asali na tradition oyo prophète sallallahu alayhi wa sallam alakisi biso na kati ya buku ya Imam Malik oyo ya Muwatta. Donc lobi ezali mukolo ya mutuya et parmi babiloko oyo ezali esengel na biso to sala mabonde donc misala ya balamu ebele ezali kaka ko se limiter na jeune te mais ezali pe na jeune ndenge 9 jours oyo et lobami na kati da hadith ya Hafsa que Thomas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azalaki ko sala jeune 9 jours oyo ya nini ya Dhul Hijja na mukolo wana oya lobi ezali pe mukolo ya Arafa oyo prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi na biso na hadith ya Qatada ayebisi na biso alobi tango batuna kiye concernant jeune ya mukolo ya Arafa est-ce que ba musulman ceux qui ba jeûner ba kozwa litomba nini prophète sallallahu alayhi wa sallam alobaki na hadith ezali rapporté na Muslim ahtasibu inda Allah an yukaffira sanata al-madiya wal baqiya. Ça veut dire nazali kosenga ipai na Allah kotia ilike ipai nzambe ete nzambe alekana kolimbisa masumu ya année mibale année passée na année ezali koya. Donc soki jeune wana isalemi ya Arafa ezala kolimbisa masumu ya nini mibale ya mvula mibale oyo lekaki na oyo ekoya malgré quelque part na mbula oyo ekokwea que non jeune wana ekosalema le samedi le samedi et ezali na argument mususu ya banganga nzambe bazali koloba par rapport na ba tradition prophétique mususu oyo ndenge ezali kopekisa kokanga le samedi ayebisi na biso hadith wana ya Tirmidhi oyo prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi la yasumbanna ahadukum yawma sabti. Donc soki muto azali akutani na saum oyo ezali ya fardate esengeli na ye akangate na mukolo ya samedi. Alors dans simanango na suka nango alobi soki même ozalaki déjà aussi okangi et que on se retrouver na mukolo wana esengeli na yo ozwa même atanzete pour rompre jeune na yo. Alors c'est un peu ça. Donc ezali na courant mibale oyo ezali naba oyo bakoloba esengeli ko sala jeune naba oyo basali bako sala jeune à partir ba argument mibale wana otali oyo komona ke ozali nango sur osaleli yango Allahu a'lam. Alors wana ndezali na bokuse baba makambo ko salema pona lobby mukolo ya Arafa. Après wana ko zala makambo ya tabaski to fête oyo ya Eid. Na fête oyo ya Eid ezali programmé le dimanche awa mboka na biso et ko zala na stade de martyrs. Ba musulmans nyonso ba se retrouver kuna et sengeli baya avant baya na donc avant parce que lobby match ezali. Alors ceux qui oye après 9h
au risquer kozanga moyen kokota parce que oyebi soki match ezali ndenge makambo ezalaka na stade. Donc il faut qu'il y a avant de façon que to sambela avant et to zonga avant 9h il faut déjà to zalawana to sambela comme ça to tika bato bako sala match bako ya ko tala match baya ko tala match na bango calmement na biso pe to bimi calmement. Donc yango wana tango to ko sala fête wana na sima ya ko sala fête ezalaka na cérémonie oyo to bengango tabaski ou bien communément to bengango tabaski, mais ezali fête ya immolation. Na immolation wana ezali histoire mulai ya Abraham ndenge alingaki kosasa mwana na ye. Pourquoi? Parce que atiaki asalaka vœu et pas inanzambe ce ko pesingai mwana ngai na kosasa ye na kokipe ko sacrifier ye pour natina na yo yango wana tango nzamba pesaki mwana a rappeler vœu na ye na sima nango atindi alobi bon les cas na kosala nini, les cas na kosala nini, les cas siko na ko concrétiser vœu na yo. Alors Abraham a salaki nyoso pour concrétiser vœu na ye na sima nango nzambe aye ko remplacer le ye na place wana ya nyama oyo donc na place oyo il fallait qu'il sacrifier mwana na ye oyo aninga sacrifier mwana ya liboso to yebi yango ezali Ismaïl oyo aninga ki sacrifier ye yango wana nzambe aye ko pesa ye meme a remplacer meme parce que nzambe alinga te makila ya mwana ya Adam mais makila ya moto etanga pamba ezali toute une leçon. Le fait il y a qu'au changer au lieu ya ko boma moto makila na etanga ba ko pesa nyama ezali ko la kisabiso que il faut tozala ka musika na ba génocide na toza musika na koluka koboma milimo ya bato injustement ezali lite ya munene pona biso banso na katikati ya mokili wana ezalaki moi résumé muke na kokotika Mwalimu Abdelmajid po apesa biso ata mwa muke oyo ekokipe ko bakisela biso na maeto uti koloba awa fali yatafaddal mashkura wa majura. Matondo mingi Cheikh Famba Ali Medina parole malobo piengai bon ngana koza mulaite parce que na retenir kabilo mibale elo wali bosolo bakike donc panabiso l'isumu lisango ezalakate c'est-à-dire péché originel ezalakate pe à sol et pas la mission na Islam ezalakate parce que ndenge enseignement ngo epesamaka et pas la mission Islam la kisi biso ke nzamba ko ki jamais ko latisa mokili mobimba lisumu moko o ezata pe na valeur ya lisumu ya monene kolekate parce que biso banso to ebi ke lisumu ya monene koleka ezali ko sambela mutu eloko mususu to mutu mususu au détriment ya nzambe to koluka ko sangisa nzambe na eloko to mutu donc ça la polythéisme to idolâtrie wana ndia lisumu monene ya koleka et puis na ma communion so ya nzambe la kisi biso ete mobeko ya yambo et pa na e ezali koluka ko yeba ye pe ko sambela ye sans ko sangisa ye na mutu to eloko et puis to mona ki yango même na kati ya Bible to na kati ya Kora bana ya Israël basambela ka ngombe ozomona to yebi eloko nini ekomela ki bango bosiko ndenge nini ba oki kozala lisumu ya Adam ya kolia mboma ekende kozala monene koleka lisumu oyo nzamba zo considérer ngolo kola lisumu ya yambo pe ya monene koleka c'est-à-dire ko sambela eloko mususu to mutu mususu ande ornaye donc islam pour biso ndenge Cheikh Famba utaki koloba et reconnaître yangote et ça sujet na biso ya lelote mais to sali juste to toucher yango ka mwa muke pour na kopesa bu inchallah peut-être dans les jours à venir to ko aborder temengo et puis na point mi balé na retenir yango Cheikh Famba la kisi biso polele que non fête na biso ya tabaski eza ko belema donc fête ya immolation kala mingi te ko za dimanche inchallah et ezali lié na histoire ya Abraham na mona na emoko mais to ebi que divergence ezali entre ba juif na ba chrétien ngambo moko na biso ba musulman ngambo mosusu donc biso ba musulman to ba na biso que non moi no Abraham ba senga ki a immolé eza mona na ya liboso o ba benge na kombo ya Ismaël kimi ya nzambe ezali kolona parce que nzamba ko jamais ko senga mutu a immolé mwana ya mibale pour mettre à l'épreuve au moment où ayebi kazana mwana mosusu donc nzambe so alinga mettre mutu à l'épreuve akosenga etango azana fils unique ndi asengi ya mettre foi na ya l'épreuve ata la soki akoyiko
ko accéder na ko répondre favorablement à la demande de Nzambe. Alors pe ezalaki leçon ndenge Cheikh Famba utaki ko bango pe mwana autolobi ezalaki Ismaël parce que Ismaël a demeuré qui pendant au moins 13 ans ou 14 ans comme étant non seulement premier-né d'Abraham mais aussi fils unique d'Abraham. Donc Isaac qui met Nzambe ezali kolonae ayiko botamande na 14e année ya nini ya existence ya Ismaël. Wana c'est pas ça sujet mususu. Mais le to ko rappeler ça bato mingi basala masumu pe bayibaka te. Mingi bake ko lukata ko milukela bo tutu et pas Nzambe. Parce que mingi baloba romona tanga ba yoki histoire wana Ismaël babi non. Ismaël azaki na mwana ya makango. Azaki mwana ya Jacob moni. Donc bato bayibaka te soko zolo bandenge wana ozo milukela malédiction. Pona nini? Pambate soko lobi Ismaël azaki mwana ya Jacob to mwana ya makango olingi koloba Abraham tata ya bantoma asalaki Jacob. Siko soko lobi misi Abraham lokola moto ya asalaki Jacob. Est-ce que oza koloka bénédiction to malédiction ya Nzambe? Parce que Nzambe alobaki na Abraham, je bénirai quiconque te bénira et maudirai quiconque te maudira. Ngana ko bénisa ya ko bénisa yo pe na ko kitsa botutu nanga likolo ya o lukela yo botutu. Siko tenir maloba ndengo wana. Est-ce que ozoluka bénédiction ya Nzambe to malédiction ya Nzambe? Et comment voulez-vous Abraham et Ismaël azala mwana ya Jacob ya Abraham? Mwana ya Jacob et ko kama isabiso? Parce que même lelo soko tali na kati ya Bible okuta Pharaon alingaka azwa Sara lokola mwasi nae mais Nzambe intervenir apekisi. Roi ya Gerar alingaki azwa Yesu Sara lokola mwasi nae Nzambe intervenir apekisi. Bosiko Abraham azalaki ami ya Nzambe, camarade ya Nzambe. Comment voulez-vous que camarade ya Nzambe sero baike alingia koya na Jacob na kozwaka Agar Nzambe atikai? Non seulement Nzambe atiki ye akoyi na Jacob selon bato bazana mayele ete, mais Nzambe aponeli isusu mwana oyo abotami soi-disant na nzela ya Jacob aponeli ye kombo. Kombo yango nini? Ismaël. Or que Ismaël est un nom théophore. C'est-à-dire un nom où il est lié à attribut à Nzambe. C'est-à-dire Dieu a écouté ma prière, Dieu a exaucé ma prière. Comment voulez-vous que ça soit ainsi? Mission na kati Islam, ba preuve za ebele, to di non, Ismaël a ningolate, Ismaël a lagi mwana légitime Abraham, pene koré lobi na biso, batika ko bengala ye mukolo mokote parce que soko tangi même na kati ya Bible, okuta Ismaël a lagi na mwana ya Agar te, azaki ne mwana ya Sarah. Donc biologiquement abotami na Agar, mais juridiquement aza mwana ya Sarah parce que Sarah alabaki na Abraham lokola Nzambe apesinga mabota te, zo motranga ya mosala kolekela nzela naye nazwa bana. Donc bana bazali ko bota mais ezaki bana ya Agar te, mais ezalaki nde bana ya Sarah. Dans les jours à venir inchallah to développer ba thème wana pour ko longola moi ba amalgame to ba ambiguïté ba to bazo propager ngo sur ba prophète Nzambe. Merci beaucoup chef. Merci beaucoup Moulim Abdelmajid na intervention na yo ndenge oye ko bimisela biso ko éclaircir biso quelques zones d'ombre oyo ezalaki na kati ya mitu ya balandi na biso to rappeler isusu bandeko que fête na biso ya immolation to ya tabaski et kozala dimanche inchallah et bato bako sera to ba musulman bako se retrouver na stade des martyrs tozali ko musulman nyoso tozali ko insister lisusu que bosala effort boya avant 9h parce que ceux qui boye na retard et koki couper ça problème parce que lobby na dimanche wana ezali na ezamukolo match ezali alors boya bino nyoso tu nzela ndenge suna ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ezali bosala takbirat Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Tika ete kimia Nzambe e pe bobote ya Nzambe ezala na bino banso ndenge bolandi biso na mokolo ya lelo tosengi na Allah subhanahu wa ta'ala akoka ko toucher mitema ya moko na katikati na bino oyo ayokaki aoki message ya mokolo oyo ekoka ko kangola ye pe ekoka ko bongolisa ye motema wa aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tokutana inshallah vendredi prochain, mardi ezali rediffusion à 23h inshallah. Kimi Nzambe ezala na mabota na bino. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwa Allahu ahad. Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux.
Dis, il est Allah unique. الله الصمد Allah, le seul à être imploré pour ce que nous désirons. لم يلد ولم يولد Il n'a jamais engendré, n'a pas été engendré non plus. ولم يكن له كفوا أحد Et nul n'est égal à lui. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Et nous ne t'avons envoyé qu'en tant qu'annonciateur et avertisseur pour toute l'humanité, mais la plupart des gens ne savent pas.